Moto okoya ya mosusu ozoloba clair, opesa argument na yo, balobaka ke non, baotraite de jalouse ya motu tel. Or biso na ngai na yo na baro baotala biso, bayebi bato base comporte mal na makambo oyo. Ozo comprendre? Lelo bato babimisaki Jael aza mabe, que non, Jael asali boye, boza bajalouse boye na boye, mais après toyo omona bapreuve, baaudio ebimi ya na ki arrogance mo eza na kati wana. Série ba janvier baoyo oleka ana bakisi njoka baoloba mpo na vie quoi. En tout cas, lomona te place mo grâce à poster photo ya Kofi, tika carrière ya mwana obona banda oloba te mpo monaka na place mo boye. Non, sine baloba c'est chelou, eya louche, ocomprendre? Bato omona place aloba makambo ya Kofi te, tika Falisa, parce que yo obundela artiste wana, mais ndeni bao balinga bacombattre carrière na yo, olobelaka affaire kaka Ferre, kaka Ferre, mais Kofi alobaka te, surtout grâce, parce que ya bakomi kuna bakata grâce eza biso te, moto okomi yango na na problème na grâce te. Nalobaka juste que non, aire déjà baminu esika ozotiki na orgueil, ezala ensemble na baninga, surtout place noki voice ya grâce abi nga Fali akoko désactiver visa na nga tiens wana te yango wana toyoka ton tonalité. Oui, ya français kitoko avec orgueil makasi. Réaction na ye kozala nini? Oyo aza futur pululu na biso ya lobi. Olobi? Protégé. Nani? Aza futur pululu na biso ya lobi. C'est un grand comédien. Ah, si le artiste. C'est un grand com yo toninga question nga na répondre. D'accord. C'est un grand comédien et puis ntango akoma histoire na ye, akoma yango vraiment comme il faut, ne mpenza comédien akoma histoire. Aza futur, aza baseli oyo ba bafutur pululu na biso, bafutur Gatuzo. Oyebi Gatuzo? Gatuzo. Oyo joua pas Jérémie. Ouais. Aloba portugais boye. Baseli oyo bafutur Gatuzo na biso, impoli ye. Seli oyo afinga Wera combien de fois? Fali afingi Kofi combien de fois? Oyo biso tomoni yango na réseaux sociaux. Wera baseli clip ya Vieux Jaloux. Nzembo nini oyo Fali asali kopi koli suzi ya Kofi? Mpe nani, nani alakisa biso nkombo ya Kokodia Nzombo? C'est Ferre. Mbote na biso, ezali nga wa bino artiste comédien Jean Molai, nafandaka na France. Sendwave ezali masolo ya sika ekobongola makambo. Ngai na libota na ngai totindaka mbongo régulièrement na RDC, mboka na biso. Avec Sendwave, nakoki kotindela bandeko na ngai mbongo kobanda na montant ya 1 euro, e yango eza kopermettre biso awa na Poto totindelaka bandeko mbongo ya mike mike na baposa na bango ya mike. Bouti kolanda papa na biso Jean Molai ndenge atindelaka bato mbongo na Sendwave par téléphone. Désormais, plus question d'aller aux agences. O ndeko na ngai abelaki, o mama na ngai azobela, plus question ya kotelema na molongo okende kotindela ndeko na yo oyo aza na Afrique, otindela ye mbongo. Il suffit juste ya kotélécharger l'application Sendwave, okolanda badetail oyo kotia mpo osala opération, moto oyo aza na Afrique azwa mbongo na yo en toute sécurité et rapide. Très très facile à utiliser. Au télécharger l'application Sendwave, inscrivez-vous, au ba coordonnées na yo et puis osali opération na code promo ya Lokamba pour bénéficier les 10 euros offerts. Wana ezali cadeau oyo topesi bino. Juste à partir ya téléphone oyo oza na yango, otélécharger l'application Sendwave, okoki kotinda mbongo na nzela ya Tigo Cash, Airtel Money, M-Pesa ou bien na baagence ya Union Express oyo ezali esika bango bazali. Toyebi ke toza na bamoment oyo ya bafete, olingi otindela famille na yo mbongo, olingi otindela bandeko na yo mbongo, il suffit juste ya kotélécharger l'application Sendwave, bakozwa yango rapide. Na Sendwave, transfert d'argent sans frais. Na Sendwave, tokolia bonane na facilité. Bana Poto, bana Paris, bana mokili mobimba, tala restaurant oyo eyeli biso bilubi ya kitoko. Yango oyo restaurant Chez Frank Putu FM eyeli biso cuisine africaine oyo ezali na baspécialiste bayebi kaka kolamba biloko oyo etali baafricain. Yo moto olingaka mbika, matembele, ntaba, mbisi ya kokauka, nzombo, ngulu, madesu, yebake awa okokata mosapi mpo balambaka yango kitoko. Okanisi esuki bongo te, te, te. Awa na restaurant chez Franck Poutou FM babongiseli bino chaque week-end ekobanda koyinda awa na miziki ya kitoko, c'est-à-dire que ba rumba ba live penza baza kobetela bino miziki, oza kolia, oza kobina, oza kosepela na niveau ya mukie te po ambiance ezongi sikoyo na Paris chez Franck Poutou FM. Mpo na bino bato boza koluka esika ko organiser anniversaire, mariage, reunion to conference, yeba ke awa na restaurant chez Franck Poutou FM bazali na espace ezali na capacite plus de 150 personnes oyo okozala mobimba soki o organiser ba manifestations na yo awa ekozala kitoko na niveau ya deux fois te. Na restaurant chez Franck Poutou FM bazali kosala tous les jours à partir ya 10 heures ngingo tii na X temps, c'est-à-dire 7 jours sur 7 na niveau ya deux fois te. Adresse na bango ezwami na 68 rue Emilie Zola 95 870 Benson. Mpo na réservation okoki kobenga na numero ya telefone oyo plus 33 76 72 83 097. Oza mobimba na restaurant chez Franck Poutou FM? Non, bango nde bavandisi masolo ya bilubu pe na accueil ya deux fois te. Surtout makambo ya ambiance ya Paris ekomi nde kolala awa na restaurant chez Franck Poutou, ekeye ezongi wow. Michael Okamba, eh, Okamba, eh. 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 Michael Okamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info. Bienvenue à vous, très chers fidèles internautes, très ravis encore une fois de savoir que vous êtes tellement nombreux à nous suivre en ces moments sur Afrique Elengi Télévision. Un grand merci déjà na babonné fidèle, bato ba partagera et puis bato ba commentaka surtout ba vidéo na biso, je pense que ça la biso énormément bien. Merci vraiment na bato tout bazo qui tant rekomela biso, bato bazo rata robenga biso, ba remarque ba reproche na bino yango ça la retomeka kobongisa musala comme il faut. Merci surtout l'équipe mobimba ya Afrique Elengi Télévision. Je pense que lelo na kozala nga moko te na plateau ya lelo na yambeli bino Lorachou Mawete et puis aussi Adjos Mania Malika. Je pense qu'avec bango to meka vraiment kosola tout sauf rien autres actualités, puis ba kozala mieux placé ya ko répondre na ba question na biso tout. Merci na bato ba soutenir biso de près de loin. Merci déjà à Dada Olongo na Suisse ponga na bengaka ye mama sociale Dada Olongo, merci pour tout. Merci aussi à maman Karine Bionsaka motema Raoul Tono oyo akotala biso pe sikoyo depuis quelque part. Merci aussi à ya Laurent Lorenzo na Dublin na Irlande wana motema El Chanto, sans oublier na restaurant Yolo Ezo na Dallas chez Maréchal et Souvé, c'est-à-dire que kuna balambaka bio. Soki oza na Dallas, oza na États-Unis, okomaki na restaurant Yolo Ezo te, c'est kokomi te. Un grand merci déjà à Oscar et Maritou, les millionnaires en culotte, papa na prodige oyo akotala biso pe sikoyo. Merci vraiment na bato tout bakotala biso, ba joyeux Noël na bino et puis ba bonne année na bato tout balandaka biso. Merci vraiment na ba fanatique tout ya South Africa, c'est-à-dire que précisément na Joburg wana na romona na couloir Rocky ba coopérant tout ba étranger ba tout, tout bazalaki nanga bien vraiment. Merci na bino. Je pense que torozonga na mikolo roya na South Africa précisément na Joburg. Richard Tessa derrière la caméra, soit Rosa même moral nanga afongola biso rosala vraiment bien là. Je dis déjà bonjour à Laura Chouma. Mawete. Ouais, bonjour, bonjour Kerry Tipi, bonjour. Na batutu bolanda biso na Africa Elengi Télévision. Télévision, il y avait un Mike Lokamba. L'archevêque. En direct de Donc Nino. voilà, en direct. Fraîchement, donc, à la Katia Kinawa. Donc, bah, bon retour. Bon retour, là, là, eh. Kinawa, déjà. Merveille, na maître Maurice Loma, moi, na maman Ndanga. Donc, tout ça, tout ça, là, maître Maurice akababa 500 $ sur la Kin. Ah bon? Donc, patron makasi, maître Oh. Maurice Loma, moi, na maman Ndanga. Maman Claudine, nous, il y a la vraie warrior. Des gros bisous, bah, meilleur vœu na ye. Meilleur vœu na Héritier Kasongo. Meilleur vœu na Chimène Munganga, bah, tout balinga Laura, en tout cas, tous ensemble. Voilà, je pense que Laura Chose a émoroté. Josman et Malika. Malika, bonjour. Bonjour Kerry. Je pense que Bonjour, Naba. première fois qu'on a là, ouais, depuis na ye, et c'est moi vraiment la bino boye, ça linga vraiment Kaka bien. mpona azali na Laura Chou. Oyaki na po yaki, mais oyo okonisangaka mpo moni na Laura Chou. Si, si. En tout cas, bonjour na babone ya Afrika Elengi. Bonjour na batutu balingaka Malika Mani ya mama ya bajimo paradis bana suka Nzambe. Meilleur vœu na batutu oyo balingaka biso, oyo basoutenaki biso du 1er janvier 2023 au du 1er janvier tokende na 1er janvier 2024. Nzambe ya lola alamusa biso lisusu tokutana le 2 janvier 2024. En tout cas, merci beaucoup na ba soutien na bino partout oyo bozali bozolanda biso. Meilleur vœu na archevêque Michael Lokamba en direct de Parigo, akenda kenda quoi. Donc Mike Lokamba, ba meilleur vœu na yo, meilleur vœu mes jumeaux paradis bana suka Nzambe, meilleur vœu à Joël Ndaya motema ya papi, motema ya papi maman ma en, papi maman ma. En tout cas ba meilleur vœu na bino, meilleur vœu na batutu oyo bolingaka biso, meilleur vœu na yo pe Kerit. En tout cas nayebi ke boza ebele oyo bolanda biso partout dans le monde. Sinon, dans lingala zala na yo, Malika, 2023, je pense que tout est déjà à la fin de l'année. Bientôt là, tu recoutes à 2024. Année na yo, bilan na yo, il y a 2023, c'était comment, positif ou négatif d'après yo moko? Bon, donc aussi na auto leka awa na avec Shadrach Akangai. Akangai, Donc, mignon, je notre crois, mignon de la je presse. crois na pesaki déjà ba bilan na ngai ya année 2023 eza nango positif, parce que tant que tozozala na souffle de vie, ya importé eza souffle de vie. Très bien. Oyo nyonso to etikali eroya nango, parce que Nzambe ntango atracela biso bachemin, neti ngai nalobaka ke oyo Nzambe alakangisi ekokisama, isifi alekisa ngai na banzela wana pour que na saisir bénédiction na ngai. Nzambe esali yango na baposa mitema na ngai, parce que Nzambe asalaka toujours baposa mitema na biso. De fait ke tola tolamuka na souffle de vie boye, eza déjà osala posa motema na yo. Oyo etikali, kolia, komela, kolata, eza baaccessoire oyo Nzambe asala na mokili oyo tobengaka, tobenga yango nini, ba moko abenga yango nkombo mo boye, ah, moko abenga yango nkombo mo boye, voilà. Eroya Eroya, kaka. ouais. Ozo comprendre? Donc kolia, komela, banini, eza na baaccessoire, eza babiloko mo boye oyo Nzambe atia na mokili, eza nango eza important te par rapport à souffle de vie. Très bien. Donc voilà quoi, ngai bilan na ngai ya 2023 eza vraiment positif, parce que de fait que Nzambe osala nde tosololaki, ça va. Donc Voilà. voilà. Et Laura Choumawete, je pense que ça fait un bail. Yo pena TVR moro kimango na ebiti so eza pona nini, oza na ba engagement ebele. Même pas bakima te pamba te. So moto as'absenter, c'est qu'il y a mambo osala. Donc naza makambo mosusu nasalaka hormis Média. Média. Na makambo mosusu nasalaka. Donc obi bilan Bilan, il y a bilan, eza, 2023. je dirais positif, parce que déjà je vis. Nzambe aoprêter nga vie, famille nanga eza bien, bino baentourage nanga bwana bonne santé, bana to, parce que toa baparent bana bana bonne santé. Donc bilan eza bien. Totika sikoyo année oyo tobanda, totambola sikoyo bien, tomikitisa, totika orgueil, totika nyonso tout. Donc toyeba mpena keno Nzambe aza. Omoni bien. kere, tomoni tolala, tolamuka. Nga botama na novembre, tolongola âge te, tobakisa. Eza na adage mo elobi, vieillir, c'est une obligation, mais grandir, c'est un choix. Ocomprendre? Toa obligé ya okóma mikolo, mais kokola eza choix. Moto yo mona kaka âge epusana, mais en gros nga na makanisi naka mwa moke. Donc ya important eza ke 2024 omekana kochange mpe bizaleli na biso. Voilà. Voilà, Laura Choumawete, je pense que d'abord la biso ebele, tomeka kosolola oyo etali culture na biso, surtout en tant que mopanzi sango, tosala analyse moko normale na osinga mpena. Place oyo eza A, toloba A, place oyo eza B, toloba B. Lelo ntango otalaka culture na biso, surtout côté musique, d'après yo moko, ça évolue quand même, ou soit toa na balakine nano ebele? Culture na biso, selon nga, ça évolue parce que nayeba na l'époque wana tozalaki ba 2000, ba 2019, non, 19 te, ba 2017, 16, tokita na se. Bato banda olobaka no banigérien baleki biso. Bazalaka so okoti na boîte, oyoka bamusike ya banigérien, oyoka P-Square, oyoka baP-Square, baflavor, ozo comprendre. Mais sikoyo lelo ekomi musique na biso ekomi évolue. Okota mpe place moko, oyoki baobeta ye mosusu Fally moko boye, ocomprendre, okoa bateka featuring Fally moko boye, abeti na misia moko boye. Ozomona, omona mpe keno culture na biso etonga, mais comme na place oyo bato balingi, parce que avant bato banda olobaki non, musique banigéria bakoma odomine biso, mais lelo musique na biso, ça va. Nga mpena na point, selon mon point de vue, namoni que non, musique na biso eke normal, tozo évoluer très bien. Nini okoki kobakisa comme conseil ataki mopanzi sango mpo fai na milieu ya ndule? Voilà. Nini il faut bamusicien na biso babakisa puisque to pour que to évolue encore plus que nde so toza lelo? Babakisa eza kaka ke omoni biso mpe ya tobanda otanga na baclasse, tout le monde aleka na banc de l'école. So eza na bana mayele na kati ya classe, ezalaki na bato monsieur bandolo balanda te exemple ya motu tel, alanda te exemple ya motu tel oyo bamoni ke baa na queue, parce que motu moko akolinga tika na queue. Ata neti toza na média boye, mona moto alinga aforce na ndenge na ye mpo azala na queue te. Donc soki olingi ozala na queue te, baartiste mosusu oyo baza ke baa na mposa bakóma nde baninga baza lelo, parce que ke tokovale bafasi te, hein. Banda Fally auti obeta 3 arena oyo naleki na média ka lelo mpo naloba ona félicité, parce que asa eloko oyo tondimaka te, oyo bato basala te. Donc moto aki asali tournée, abeti 3 arena, soki azosala tournée ya Afrique. Toko Mama Beti. Beti Pongo Love abeti masikini. Asala makambo oyo Fally asali. Oh. Te, wana eza la époque ya bamama abeti biso, ozala te, yo oyebisanga te ke Ovivango te, omona te. Wana eza histoire. D'accord. Époque na biso. Boyeba sikoyo ke barêveur bakota na vie ya Fally mpo baya korêver makambo Fally osala lelo. Bango baobeta sikoyo oyo babeti masiki. Eh, basala. Ok. Ya yo comprendre biso, mama beti wana, wana ezalaki kasi oza te, mais ko bana, même bana so bike no toka na Fally mo na Congo. Très bien. Ozo comprendre biso, à l'époque toyeba te ke mama beti masikini moko azalaka. Bango aza batanga mc ya baparent na biso. Ozo comprendre biso, lelo toala baparent, toa na bana na biso, yebi ke no Fally moko azali. Donc oyo balobaka no déjà asala, moto asalaka oyo elo eloko eza ko biso oyo tobeta liso toomona so ya mama beti kebe tona l'époque ya mama babeti. Wani komi histoire. Oui, ekomi histoire. Ya Diego Bato Kao. bakota baconcert ya mama abeti, ebele bakufa. Eh, tobeta lisolo oyo tozomona. Très bien. Ocomprendre, baartiste lokola bafally, Fally lelo na mingi aza patrimoine. Donc conseil ezake baoyo baa na nsima Fally, parce que yo oyebisanga te na mission moko te na mingi totanga totya Fally aza numéro 1. D'après le Rachou. D'après nga, d'après yo mpo oyebi yango, conscience na okosa. Non, te bato baotala biso bana besoin comprendre, ouais. Batala biso bayebi, tosola pembe. Très bien. Comprendre, tokoya tosala ironie te. Oyo boye na boye, Fally osala eloko osala, tobenga osala exploit. Fally ere oleka na baskyrock, nga nayebaka l'époque nayamba vie nanga Mark House na ndenge ya mabe te. Napose question, ayebisi nga, napose ye question sur makambo Fally, ayebisi nga bi yakende akangisa bafoto tout le monde na baartiste, kaka mosambo artiste libanda akokangisa bafoto na bango, ayekangisa kuna bama ya makele. Lelo tomona nini? Ferre lelo tomoni akomosa bafeaturing. Ferre lelo tomoni akomokangisa bafoto na bato. Donc pour vous dire que Akosa biso kutu ntango osala boîte noire ke baosala featuring na Céline Dion. Oui, nauta omona sous publication babimisi yango. Wana Ferre ndakosa. Pour vous dire que moto azalaki deya na vision ya aigle, c'est pas pour rien tia kombo wana aigle. Ozo comprendre? Donc makambo oyo eza makambo oyo ayebaka yango deja ke bato ebele basala nini, baolandanga yango mpe. Tomona bato baolanda ba oh non, bamoni kana bakomi na niveau wana te, basala effort. Tokoma ata na des adversaires, totia totie Fally, totie moto oyo Fally asala sans concurrent. Bon, d'après le Rachou Mawete, aujourd'hui dans le Congo, il y a que Fally qui fait mieux que les autres, d'après. D'après moi et d'après les internautes oyo baotala biso, oyebi ke non, Fally eloko mosusu yo oyebi ke non, eloko eza nango bongo na sa motema no, yo tellement miso ya bato olingango bakaka ne eza bongo te. Ocomprend, baignorant. Musique à Congo. Oui, musique à Congo, c'est Fally. Ah bon. Josman Malika, s'il faut ça quelque chose, na o le Rachou alobi. Et puis na la question mo fona tout na place na vena ngo na sincère to o bakisa na o pesa conseil nini o artiste na biso il faut basala pour que bakoma au sommet, to zwa Afrique wana, to botola ngo po ba à l'époque Congo ndezaki source. Tobotola te, tobotola yango te. Pourquoi? Parce que eloko moko totuna Laura Show, eloko nini oyo ekoki kosala ke Quand nde Loracha répondre que kala ezalaka so tokoti toyoka na baboîte, parce que même na ba DJ bakóma na complexe ya kobeta même musique na biso. Ozo comprendre? Très bien. Yango sikoyo lelo nangi nabakiseli omo boye: soki bato lelo batengela biso, balobela biso ke Ferre abuka, abuka Arena avec soki sa voix angélique, baloba bongo, sa voix, avec sa voix angélique. Bongi boyebisa biso, na kati ya baboîte mokili mobimba tobina Opagana Star na voix nini? Voix, voix rock, hein? Voix un peu kilo et tout. Tokotangela yango voix te, po ezalaka toyokaka voix motu te. Opagana Star, tobina yango mokili mobimba. Donc moto aoloba na ye kutu aoyemba te, ma oloba. Tokoma olala siko, tokoma oréfléchir mpe biso nyonso. Omoni nde tokɔta mamba musique oyo, tokoma oluka to réfléchir, parce que omoni nga ntango nakoya kolobela Fally, faut naye na baargument. Très bien. Argument na ngai eza na comparer place bino boza bopesa biso baréponse. Ntango boyebisa biso ke Ferre abeta Arena kobuka avec sa voix angélique, boyebisa biso Opagana Star tobina mokili mobimba, ntina ba DJ bazwa complexe, tokóma na baboîte boye Opagana Star, na batata mikolo tobina Opagana Star. Boyebisanga dasa bapomba kota zo. Donc mélodie déjà très important qui Batangisa biso jamais na musique ke voix nde na musique. Batangisa biso définition ya musique, bayebisa biso voix? Totanga musique na classe, na définition ya musique batanga, babimisa biso so musique eza voix? Non, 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 je pense pas. Naozonga lisusu na question toninga. Très bien. Tokobotola musique na biso ekoma 11 te. Pourquoi? Pourquoi tokomi sikoyo tobi ke c'est Fally qui gagne? Cette fois-ci, on va dire que c'est Fally qui gagne et non, c'est le Congo qui gagne. Oh. Parce que tozomona ke eza na musicien moko te oyo azoya kotia coup de pouce epa moninga mpo ke baluka tobattre record même ti na Afrique wana, to epate biso mpe tokɔta na bapays étranger. Ozo comprendre? Très bien. Bino boyi boyebisa biso mundele mo bauta koya awa, tomoni bakanga foto na Ferre. Komba mundele wana ya nzoto Na oyo ayaki na francophonie. Ya nzoto miki. Ozo comprendre? Bien. Tozonga nsima, biso faut tozonga nde nsima. Oh, le passé. Te, oh, la vie est faite de choix et de décisions. Bachoix oyo tosala lelo, yango nde efiansa lobi na biso. Très bien. Alors bachoix yango eza nini? Oyo tosala lelo, lobi nde erattrape biso, parce que tozonga na le passé. Ozo comprendre? Tokoyeba choix oyo osalaki ezalaki ya bien to ya malamu avec le temps. Choix oyo Ferre asalaka na émission ya premier soin ya kocritiquer Fally, ngam natinda yemba na baanglais, ngam natinda yeke esala bafeaturing na ye, ngam natinda ye na mawelisa mona bango ezalaka mawelisa makambo nyonso balobela Fally. Lelo bango mpe bakomolanda, lelo mpe bakomolanda. Alors eza très difficile mpo biso tout baartiste ya mission na biso babattre record ya koconvaincre bamboka libanda musique na biso ekota. En gros, ezalaka Fally. Loration tolobeli omo ya vision, nalobaki yango. Omoni, tosala misala na biso boye, motu na moto aza na vision na ye. Kerit, vision na yo eza un jour ta mosusu otia ta Riana micro Très bien. na mosala na yo oyo. Mais ata mosusu eza vision ya Lorachu te. Lorachu mpo na ye ezaka mosala ya réseaux sociaux ya Karine, mutu akabelama 10 dollars. Nga mpo na nge suki wana, toza ya bavision moko te. Fally, ntongo osala, ntongo bamisusu wana bando osala musique na bango, vision na bango ezali nini? Yongo oyebisanga imene imene zenga luketo. Luketo, tobini yango monde entier. Voix nini oyo tomoni na kati wana oyo vie nti nayembeli biso zenga luketu? Boyebisanga modèle oyo tobini yango na Kinshasa, na matanga, na bafete, na baboîte, na voix nini? Na voix angélique? Je pense pas. Malika Mania. Ocomprendre? Donc nayebi te so naoloba mabe. Te, tokoki pena bien. Tozokende pena bien, toza koévoluer. Ozo comprendre? Mais na moment oyo, ta mosusu tozela voix angélique ya papa chéri, balle de match evanda 10 ans na kati ya studio. Mais wera oboka biso bazenga luketo, wera oboka biso banjembo mo boye ale ble cadena bloke cadena. Yebisanga tobini nini? Tout ça là, boyela biso ba voix angélique po bolakisa botrafiquer biso ke bino boyemba kitoko, c'est-à-dire nayebi te so boyoka influencer biso ah te Fally oyemba mabe voix nde yango te. De fait ka nga na école batangisanga te ke musique, définition ya musique eza voix, c'est-à-dire na olanda place ya moto na omona ke aosala honneur ya mboka na biso, fierté. Voilà, mais lelo ntango otalaka baexploit, baréalisation ya Fally Ipupa, elobelaka o nini? Mpo tomoni mwa comparaison esalamaki, tomoni batie mpe bagrand ya mboka na biso, so batie carrière ya Fally, batie exemple carrière ya JB Mpiana soit ya Werrason, babiki carrière ya Fally eza na plus de réalisation ke ya Wera na JB Mpiana. Nayebi te, Josman ya Malika, okoki koconfirme yango, c'est vrai? Baréalisation par rapport à quoi? Baréalisation na baconcert, nombre de concerts libanda mboka, baévénement et tout, kobeta na bastade, bagrande salle, ba autant d'albums. Tosali comparaison moko normale entre Fally Ipupa et JB Mpiana, exemple, et Werrason aussi. Nani oyo aza na carrière costaud ke baninga? Bon, tokende yango sur le plan génération. Fally na JB baa na génération oyo basalaki mpo na bango. Tokolobaki basala baexploit na bango. Et maintenant lelo toye sur le plan ya Fally Ipupa. Fally sikoyo osala koleka bango, oyebi pourquoi? Parce que bango déjà balimita, basuka déjà. Carrière na bango ekatana. Ah bon? Eh, carrière na bango ekatana. So toyebi, tokende tocompare. Fally déjà comment dépasser, comment dépasser. Na baréalisation. Na baréalisation. Pourquoi comment dépasser? Pourquoi? Parce que soki totali bawera à l'époque, babeta badouble Zénith, ozo comprendre? Très bien. Ba JB babeta, JB babeta badouble Bercy, eh, babilo mo ya bongo. Double, ah, non, pas double, mais abeta ba Zénith. Sikoyo Fally abeteli biso 3 arena na moins de 2 mois, 3 arena. Trois grandes salles na trois grandes salles na moins de 2 mois. Fally aosala tournée na moins de 1 mois, Cameroun, Côte d'Ivoire, Douala, ocomprendre? Eza babiloko mpe bagrand wana batikala kosala te. Tokende ngo, nayebi te so naloba mabe. Eloka Très bien. Place sikoyo tomonaka Fally oleka bango sikoyo na baexploit. Fally akoma oleka bango. Et puis JB na Wera basalaki yango na encouragement ya bango mibale. So moninga asali, oencourage moninga asali, mais ce que Fally aza ye moko. Oh, mais balobaka na Ferre. Ya loka olala na mari de nuit, hein. Sikoyo omoi mobali moko bovisaka, olala ne sikoyo na ndoto, sikoyo ntango sutuki bomoniki eza yango ye te. Oregrete su yo moko bi ah, mpo ani eza ye te, nga na via ye. Eza ndenge sikoyo bato barevaka. Nayebi te so naloba mabe. Très bien. Donc Fally aza ye moko d'après Malika. Fally aza ye moko. Fally aza na moto akomotive te, afortifie soki alalaki alamuka, aza te. Ozo comprendre? Très bien. Aye moko, eza différent na Wera na JB. À l'époque ezalaki so Wera abeti Fikini, JB mpe oyo tiama tobeta concert mo boye farafara. Tala eloko esalama, JB na Wera babeta na kati esika moko, bato balala te, bato bazoka, bato bazwa baproblème, babukana. Sikoyo mpo esalama bongo, faut Fally aya koannonce nani oyo alingi kobeta na nga na Stade de Martyr farafara, nani oyo alingi kobeta na nga na Fikini farafara. Faut Fally naloba mpo esalama. Ah bon. À l'époque ezalaki basponsor. Ozo comprendre? Série Banolo. Mais na minute oyo, ata mana, ata Loracho abimi na 100 millions de dollars, Fally nga na opropose bobeta ye, moto ete ta mosusu wana obanga ne. Parce que le problème eza moto ondima. Moto andima aza te. Aozala te. Mais to Yango omoni, soki Fally aya abeti baconcert na ye na kobanga wana, bato bakomi kopousse mpe baleader na bango: yo mpe faut beta, yo mpe faut beta, ye mpe lokola abeti, yo mpe beta. Ke tomona motu moko boye aya asala mpe exploit oyo Fally na asali te, parce que motu nyonso oyo obeta Arena eza, c'est parce que Fally aleki. Fally atiki deya baprinte. Tolingi motu mosusu mpo ya asala baexploit oyo Fally asali te. Omoni te minute oyo boye, Arena mo eza na États-Unis, tomoni mpe Fally abeti yango te, mais musicien mo boaki ebeta yango. Parce que Fally akomi le roi d'arena. Tomoni baotonga biso arena ya Kinshasa. Kinshasa, oui. Bato deya bakomi kopesa deya message pa Fally. Lokola pa yalingani makambo ya bongo abi tokosaka nango. Ozo comprendre? Alors masolo basala ekomi soki toyebi ke baotonga sale moko ya 40 000, ata yo ekomi commission. Soki oyebi place moko baotonga 40 000 place, yaka tika message, ozwa pourcentage na yo. Mpo na Fally. Oh, etali yo mabuka na daya. Malika. Ah. Oyebi te, Lorachou, s'il faut bakisa quelque chose na oyo Malika alobi. Mani alobi nyonso, eza kaka ke toza déjà na patrimoine na biso qui est Fally Ipupa, aza patrimoine ya mboka, ozo comprendre? Na babiloko osala na musique na biso lelo, eza baexploit. Fally aovise ba Skyrock. Oyebi Skyrock, bato ya mangala balekaka te, mais toza na musicien na biso moko sikoyo amuta lingala, Fally Ipupa oleka na Skyrock. Ngai aloba likambo depuis wana tosala Congolais, hein? analyse. Inconscient. Oui, naloba likambo depuis wana tosala baanalyse to wana toa na fimbu na fimbu, naloba yango. Fally oleka Skyrock parce que Skyrock, bato baleka yango kuna mingi eza baoyo babotama kuna, Baanglophone, baanglophone, bahaïtien, bafranco congolais, comprendre, bana ndeti bagims, banani baleka na Skyrock omoi. Mais ce Fally aleki Skyrock, Skyrock mpo eluka yo, c'est que faut ozala mpena keno bamoni mpena keno ça va. Ezalaka proposition te ya yo moko, ezalaka Non. moko? Baluka yo, eza bango, eza lokola neti chaîne. Ocomprendre? Yo mpe bien kozwa bato mosusu baproposa, mais soki ozaki bacalcule, bayebi kena tobetisa lelo aya, tobengisa aya naza kote, totie Daju, ocomprendre, obenga baoleka, toza mpe kote bato lelo tobengisa Fally, Fally aleka na banini, eza sikoyo bureau na yo, ocomprendre? Très bien. Nde moto esa efo bacontacte bureau na yo, ozomona eza chaîne lokola ndeti boyo mpo bengi te, boya bosani boleka na émission, ozomona? Donc soki omoni musicien déjà ya biso ya lingala oleka na sika, oseka motu moko tobetele mama. Maboko, oui. Voilà, merci na bato tout Rolanda biso. Mais nayebi te, justement na Malika, nga nazonga na yo, s'il vous plaît, ozala na biso clair. Lelo bato bakotala biso, bazala na besoin bayeba. Problème nini ezalaka entre Fally Ipupa et Celeo? Lelo komona Celeo kotraiter Fally d'orgueil, trop arrogant, de makambo ebele ebele, ke surtout ake plus loin na bandeko na biso bapanzi sango, biso presse oyo alobi ke comment biso bato oyo tokenda classe, toza na batitre élevé, balicencié, bagradué et tout, koki kozala derrière moto aza D6. Ntango koyoka badira Celeo, Malika, esalaki yo comment? Esangi eloko te, c'est parce que Réaction na ye kozala nini? Celeo aza futur pululu na biso ya lobi. Olobi? Protégé. Nani? Aza futur pululu na biso ya lobi, c'est un grand comédien. Ah, si le artiste est C'est un grand com, yo toninga question, nga na répondre. D'accord. C'est un grand comédien et puis ntango akoma histoire na ye, akoma yango vraiment comme il faut, ne mpena comédien akoma histoire. Aza futur, aza baseli oyo ba bafutur pululu na biso, bafutur Gatuzo. Oyebi Gatuzo? Gatuzo. Oyo ajoua pa Jérémie. Ouais. Aloba portugais boye. Baseli oyo ba bafutur Gatuzo na biso, c'est parce qu'il n'est pas intelligent. C'est Léo? Oui, oyebi pourquoi il n'est pas intelligent? Pourquoi? Bachauffeur personnel oyo bakumbaka bahonorable député, yongo esanga bato tu bana parlement bazwa balicence. Je pense pas. Parce que bachauffeur personnel oyo bakumbaka bango, ta mosusu ba balicencie maa mwa mosala boye. Bapatron nyonso oyo toyaka kobwaka ebele, bapatron bana misala na bango ebele baa balicencie, ocomprendre? Naotaliso naokendakenda réponse, naotaliso kaka pourquoi il n'est pas intelligent. Akopesa exemple wana te. Soki biso totanga, bato batanga balicence na bango mpo bayolobela motu mo aza D6, amayele te, ozo comprendre? Très bien. Ntango ayeka Kinshasa, moto anikelaki baketch te, mosu alicence atanga koleki, mais tema nango te, aoniki baketch mpo afute kaka mbongo na ye. Sikoyo tokende na conteste, moto azwi licence, soki aye olobela Fally, aye olobela Fally parce que ntango atangaki, intelligence oyo azwi na classe, aye omonake mieux faut na exploite yango na moto oyo azosala baexploit na Congo mpo na fierté ya mboka na biso, eno mpo na motu neti nga na koya olobela Celeo te. Naolobela neti yebisanga œuvre nini oyo ye asala, nga na olobela Celeo? Mais automisa kombe kombe. Kerit, kotuna baquestion epesanga kanda te. Oh. Nabi boye. Ah, baotala biso. Nalobi boye, nabi e soki na ye olobela kombe kombe, apres lobi na ye olobela nini? Parce que ngai okoyambanga lelo, na ye nalobeli baœuvre Fally, lobi so ntango na oya na oloba mosusu, lobi wana ntango na oya na oloba su mosusu, preuve. Preuve ane ke nani Shadrack ayamba nga awa après un jour yo yambi nga. C'est-à-dire on aloba pas Shadrack ya on aloba lelo te. Très bien. C'est-à-dire mayele oyo moto atangeli neti boye Laura Chou akenda ina okenda ina te mm. Ye uta ina omoni mpenza boye ina rien à voir na ngai ozo comprendre. Très bien. Mais atango ayo oloba mpo na Fali, c'est-à-dire azwi mayele nyonso atangeli na ina, atiango en place, aomona musique, aomona miziki nde eza koévolue, aomona miziki nde ekende abi te mayele nga natangelaki. Je préfère ya koya kolobela moto azosala baexploit ke moto oyo avandi na kiti mpo ya otraite bato baidiot, nzoka nde yo moza idiot. C'est le aza idiot d'après Mania. Oui, ntango yo yo élimine mutu aza D6, mais mutu wana avandaka te na banc mpo aya kotraite bato comme yo. Moto oza licencié oyo otraite mutu, c'est-à-dire seke yo nde moto oza idiot. Abi bobosana te ndenge alelisaka bato na date ya martyr, alobi cette fois-ci akoya lisusu akonyokola bawario. Ayebi boyebi ndenge Sele yo anyokola bawario te, aminyokolaka. Sele yo aminyokola, anyokola bawario nde nini? Aonyokola bawario soki Fale alobi aobeta stade de martyr, ye asali message ke botondisa stade te, stade etondi te. Wana nde eza konyokola. Konyokola oyo yo moko ozalaka humilie, azalaka humilie. Onyokola bawario par rapport à quoi? Bawario oyo baza baoyo honore bango à tout moment, parce que fan nyonso azalaka honore ntango star na ye aosala makambo esepelisi. Yo moto okenda ina. C'est ça. Fan nyonso azalaka honore ntango star na ye osala makambo esepelisi. So ntango yo yo olobaka onyokola bango, onyokola bango na ndeni? Papa bango aza en vie, aosala mpe makambo koleka yo. Banda lelo ti mokili ekufa, se lelo osala makambo ofali osala te. Ti mokili omoni ata Nzambe abande mokili aosala te. Te, mais wana bomotya point na vie ya motu. Te, eza likambo ya point te, eza vide. Et puis ah, nayebi te, naomona ndenge akoexplike yango te, mpo so tobiki azali na vision wana te, ese raté. Soki korater yango eza eya lokola yo otikali na pompage. Fale sa azwa avion, soki oyebisa ata obi orattrape, ozwa ye te. Donc c'est-à-dire tooloba boye na terme que ata Nzambe abande mokili, sele yo oti kosala oyo Fali asali te. Ozo comprendre? Très bien. Même na souci ya se omoni biso nyonso nde toza boye, monde entier na bamusicien wana tosambela mpo na Fali, biso nyonso eza na sele, y compris. Oh. Oyebi mpo nini? Pourquoi? Moko Fali mpe oza te, sele yo wana mpe oza te. Oh. Bamusicien ebele oyo babima na nkombo Fali baoza te. Ocomprendre? Très bien. Mpe boconstate ta mosusu sele oyo aza parmi bato baolela mingi. Oh. Mabe aza camarade na ye bakola. Parmi les bons, il y a le meilleur. General Investissement Service. Une société d'un Congolais aux capitaux 100% congolais. L'une des rares qui vous offre une gamme variée de services dans différents domaines. Nettoyage des façades des immeubles et de tout autre espace de vie. Dératisation, désinfection, désinsectisation, production de papier hygiénique, production de glaçons, spécialiste en logistique, spécialiste de l'immobilier, boulangerie, traitement des plaintes. Il met à votre disposition des camions bennes pour l'évacuation des déchets et immondices. Le tout à des prix défiant toute concurrence. Contactez-nous au 085 090 19 99 ou au 082 79 92 076. Rendez-vous au boulevard du 30 juin, immeuble Virunga, appartement 6, premier niveau, Kinshasa Gombe. GIS, le meilleur. Bana bango bacamarade, mais élévation n'appelle pas des amis. Élévation appelle que des ennemis. Fali mpo na ye amona yango normal oseli asala mpo na ye, parce que élévation n'appelle, élévation etikala kobenga jamais baami, ebengaka baennemi. Très bien. Mpo na Fally ezala normal, parce que mpo na ye akanti ye oyo asalaka, esalaka Fally mpasi, esalaka epasi te. Biso te, soki tokoyaka korépondre ye, mpo biso eza parmi makambo oyo asalaka, tokutana nango mpe na bavie. Ah, ok. Ozo comprendre? Nzambe apambeli na moi eloko no moko boye, omoi mpe yake jalousie moko boye, ye envahir yo. Moi, français oyo, yango wana eloka chou. Donc c'est que si le aza jaloux ya Fally, toloba. Oh, nayebi so aza futur comédien, futur Gatuzo. Kota na nini na Jérémie, tala théâtre ya Jérémie, omona rôle Gatuzo asalaka. Ah, moto akomosala babus ntina ba anse. Bon, après nga loba sele yo, sele yo. Tina nabenge futur comédien. Parce que basala buzz, ezalaki buzz. Donc a incarné mpe na rôle. Aluka aluya cope na ye. Moi, je préfère même na kati moke. Moi, je préfère même ata soki omoni nde ansa koma osala humour na ye na Prince Bakali, alongola Bakali, atia sele yo. Asalisa bango batour, lelo eza tour ya Bakali. Po Bakali mpe nsima ye na tai na ye mo mpe ata ya Bakali. Papa Tito, copie conforme. Prince Bakali, Papa Tito. Papa Tito. Prince Bakali. Ata ye moko ayebi ke non, mama osala zwa jeu lokwa rôle ya Papa Tito na comédie. C'est vrai, ça. Sans te mentir. Tai ya Bakali ekosa te. Obi nini? Tai ya Bakali ekosa te. Papa Tito. Kande, donc toza même moral, non, même esprit na l'orage. Donc c'est que basala dio sele scram. Apene eza loka sujet te. Soki ansa akomi humour na ye ya aujourd'hui, sujet du jour, so amoni ke rôle oyo epermettre ke ye nde sele oyo fasala, il fasala yango. Soki epermettre Bakali, apesa bango selon rôle, mais par sujet du jour. Ah, ok. Voilà. Voilà, Laura Chou. Voilà, donc, Réaction nous par rapport à Célio Scram, Ouais, comportement envers Fally voilà. Ipupa. Nga na comprena Célio eza que ya gagne pas, hein. Eza ke mutu moko bima bozangi argument bi ke non, fona chrétien place oyo. Place oyo na moni ke makambo ya M sous ba vieux ezo ya M sous ba code sous ya parce que ba Célio ba bato le roi ndeti etikala ka zo la liwa. Oyo ba genre ba bato yango. Na musique sikoyo atikala. Donc, espoir ezalaka suka. Eh, donc ozelaka liwa ya Espoir na ye ya suka ezaka Fally. Oyebisi yo, moko Fally akufa to moko Fally otika musique, sele olela makasi. Alors yango nayebisi yo, biso tout monde entier tosambela mpona Fally azala, eza biso na bayina, eza biso na réseaux sociaux, po so eza na moto apesa biso bavue, c'est Fally Ipupa. Ozo comprendre? Très bien. Wana part na biso bachroniqueuse, mais na part ya bamusicien, tout, je dis bien sans l'exception, tout tout le le monde. Musicien, même na ndenge ya jalousie, bavieux oyo bajalousie Fally, susi na bango kaka baluka baboma Fally na mosuni, mais na molimo te. Ozo comprendre? Azala. Mpo bayebi mpe ke so Fally aza te, bango mpe déséquilibre. Même na moto oyo jalouse yo, aza mpe kaka na mposo ozala ma jalouse ako kaka boye, mpo soki oza te, aomonake moto oyo na jalouse aa na nini, étoile nini aza na mpona jalouse. Donc se oyo fo azalaka kaka, mpo nga mpe na continue kaka kojalousie ye. Omoni moto aza jalouse, mpo azalaka soulagé, il faut amonaka moto oyo ajalousaka. Osala likambo boye edérange mpe. Omoni mpe ata abomi yo, omoni yango, omonaka moto soki abomi moto par jalousie, ekomisa ye lokola liboma, parce que regret na ye mpe ekomi fai namonaka moto yango mpe azalaka na jalousaki ata boye, namonaka ye. Tala, mokili eza trop matata. Ah bon. Non, mais après eza grâce à Fally, hein. Moto abanda omona mosika, ayebi ke fo nasala featuring na Arkeli, nasala boye, nasala bamusique ne. Lelo tomoni etombwami, abeta baconcert, abeti arena trois fois, abeti, azokenda batourne na ye partout dans le monde. Fally bavandaka, orchestre ezala pena evandaka te na Kine trop, surtout bapériode bakendaka trop libanda mpona osala mosala na bango. Donc eza grâce na ye. So eza na balicencié oyo bazokumisa ye, c'est parce que balicencié baa bazoba te. Alobi yango parce que moto aleki na banc de l'école, azwi ntango ya kokende université, bapesi ye papier wana mpo mona sikoyo alobi nalobelaka fase ka omona keno vision mo eza musical. Très bien. Voilà. Et puis nga na koloba, moto akenda vraiment aza licencié, akopréféré alobela Fally parce que il est humble, avanda na banc te mpo ya kocritiquer bapaka. Mais c'est le a traité d'impoli, d'orgueilleux et tout. Impoli ye se le afinga Wera combien de fois, Fally afingi Kofi combien de fois, o biso tomoni yango na réseaux sociaux. Wera basali clip avie jaloux. Nzembo nini oyo Fally asali kopi koli suzi ya Kofi? Mpe nani, nani alakisa biso nkombo ya Kokodia Nzombo? C'est Ferre. Oyo asalaka na émission première soin, tozala vérité, bainternet bakosa bango te. Nani oyo akumisaka nonga namelaka diamba? Un papa oza père de famille, okebaka nonga amela likaya. So bana bayebi likaya te, mosusu bana biso bakocomprendre yango. Okoma te kozwa encourage eloko moko boye. Tatungeleka jibe, nani apesa ye kombo wana? C'est Ferre, vieux jaloux. Wera ozomona te, tosolola te. Nga aza na émission moko te oyo oyebisanga keno Fally avandaki apesi motu moko kombo to Kofi. Eza nani? Ya alobi ke Fally aza na bande ya bato bainsultaka baartiste minene na mboka na biso oyo. Ye Fally mpe azalaka aluka Luka bande. Sikoyo omoni bato oyo Fally ana bango bande, omoni 10 teti, soki 20 teti oyo Fally ana bango. Sikoyo ye azaka ye moko, mais aa na mito ya bato wana nyonso kati na ye, parce que ye aya kosala immaturité. Il est, c'est le, il est immature tout à fait. Ah bon? Parce que oyo asalaka Fally, otika osango te ti mokili ekufa. Parce qu'il fallait Fally, exemple il à est suivre. Très mature. Surtout il est très mature, très respectueux, très humble. Oyo bamusicien ebele baza na te. Nga asekaka aso namoni te bato baposte Ferre, musicien charismatique, très humble. Oh, so bayi bamonaka aza sans charisme, bozongisa émission ya premier soin. Te, Identité. Oui, nga na mutu mabe aokumisaka marka uza aza non mama te. Fally aleki na te, babeke na mbasi moko aza na to vie jino moko aza na so omeki nango oya te. Ozo comprendre, tomoni na Belgique air Fally bazalaki bango tout bachroniqueur, bachroniqueuse bakendaki. Fally apekisi ye banani, apekisi bango abibino mo botya caméra ya air yango ya weekend, apekisi bango batika. Ese nga si namona place Ferre aopekisa motu, aopekisa bato kena botika eloko te. Ozo comprendre? Pour vous dire que tokuti oloba te ke Fally aza yuma, soit Fally aza saint. Non, ayebi ofinga, ayebi oloba, mais ye mosusu atali ke non, ye mosusu par rapport à respect na ye, par rapport mpe ya omona ke non, vision na nga na musique eza boye, eza te kaka mpona bana nazalaka. Ye sele yo abi Fally ya camarade neti ntango bayaka kotraite Fally pedi, aloba nini? Aloba nini? Eloko te. Aloba te. Pourquoi? Aza na bande ya bato oyo bayaka koluka koridiculiser Fally. Il n'est pas son ami. Oh. Oui, il n'est pas son ami. Ye aza traître ya bato oyo basala bande ya mabe koluka kodéstabiliser Fally. Soki bazali bacamarade, bazali bacamarade ntango Fally azala nango te, mais nde Nzambe aleva Fally boye, basu bacamarade te. Nzambe akabola Fally na bato amonaki basepela na lipamboli na ye te. Ye mpe aza parmi. Ozo comprendre? Très bien. Ye mpe aza azaka immature, il est immature. Naloba yango. Na poto. Omoni Fally. Ata kopo na bango ya kozwa kopo na bango mobo ya bandala, ata koko, ata kopo, ata kikalungu, akende nango poto. Botika so neti moni moto aopesa bato bavie. Ozo comprendre? Po bato baza wana bake poto wana, baa na bafamille na bango oyo mpezaka no mwana ngai mosu azwi mwa 4 ans, mwa nini, mwa nini, me baosepela. Ozomona achange vie ya bato. Ozomona eza récompense eke mpona ofinga, eza ke non, baoyo mpe baluka vie na ba, parce que Fally da Bomomba ya na poto wana. fingaka. Oui, ntanga na baninga ye na bapoto. Vadi afingaka. Je pense pas, non, mpe namona te. Ah, siko Chéri Mombaya. bodiembelaka bato bafingaka, kofinga eza chouette. Batonton Bev. Ye sele oyo ntango ya ye wana bongo, sele oyo ye entourage na eza ya banani? Entourage ya sele oyo eza ya banani? Oza na moto akolobele na kisasa oleli. Ye aza na moto yango, ye moko amikomisa na ye porte parole. Nani alobela ye? Muzeki Ndingu aya awa pupola ye, asala nini? Yomona baventure. Muzeki Ndingu bandi na bango moko bapupola ye, asala nini? Mais il se murmure que c'est le yo faire à bloquer na téléphone. Etali biso te, eya makambo na bango baimmature. Wana bandi na bango. Tala. Banani? Ya baimmature na biboye, mwasi ya monene pesa ye mobali ya monene, basala libala, basala makambo ya minene. Mobali ya immature pesa ye camarade ya immature, basala libala, basala makambo ya baimmature. Etali biso te. Par là ngolo bake c'est le na faire baza ba matière. Kasi mpo so bablokane bayaka nango na réseau sociaux. Soki ezalaki fati Fally o tala pd, tala pd kaka pd o mpe lelo bapesi ye mpe basi. Ah, ok. Omoi ke bao bato badouble discours, eh. Bokobunda nango dynastie 42 chanson, bokoka promotion te, mais bolonge makambo ya dynastie, boyembango na makambo oyo Fally ekendaki, ezongaki, mais kuna Fally akontinue obeta baconcert. Bino bosala ni boa na contrat te. Ok. Voilà. Laura Mawete, je pense que tant que tobeta lisolo Fally, tobeti mpe lisolo bandeko na biso presse en ligne, délégation oyo ekendaki koaccompagner artiste Fally Ipupa na mikili ya poto na tournée na ye ya baarena. Je pense pour l'instant Fally Ipupa azocontinue batournée, bandeko na biso baza na mikili ya poto, mais bawarrior na baamoureux ya la bonne musique, c'est que il faut nazala clair, lelo baza peut-être déçus na comportement ya presse oyo ekendaki ko koaccompagner Fally Ipupa. Préciser, badéçus na bango nyonso te. Affaire Fally aza kuna, Aidor aza kuna, Tonton Bev, Thierry Mombaya, Manick de John. Donc faut otanga bato oyo baza déçus, bao banga basalaka babebisa déçus wana olobi, faut opréciser. D'accord. Ouais. Affaire Grâce Temo et Fally Ipupa, otomonaki Jael Show mpe ayaki, bato batraitaki Jael Show de tout, bato mpe batraitaki Grâce Temo et Manick de John de tout. Te, avant batraitaki non banike na Grâce te, batraitaki ka Jael, toza clair. D'accord. Ozo comprendre, batraitaki ka Jael. Yango nalobaka non, lelo ekoma ya media na bato mosusu batala biso ya na terme mosusu na koloba ngo te mpona respect ya presse. Nayebi te na mpasa babongo na bango mosusu bazala na banini na mpasa bongo so eza eloko mosusu batia, parce que moto koya ya mosusu ozoloba clair, opesa argument na yo, balobaka ke non, baotraite de jalouse ya motu tel. Or biso na ngai na yo na oyo baotala biso, bayebi bato base comporte mal na makambo oyo. Ozo comprendre, lelo bato babimisaki Jael aza mabe, que non, Jael asali boye, boza bajalouse boye na boye, mais après toyo omona bapreuve, baaudio ebimi ya na ki arrogance mo eza na kati wana. Voilà, de yo nde ozolandela sujet wana, nde mpo ozoyoka de part et d'autre. À qui la faute na makambo oyo nyonso? Nani aza mabe? Mpo toyoki makambo ya minene ebimi na nsima wana ke moto infiltre azalaki, bautilisaki mbongo pour ke badétruire carrière ya Fally et tout. Ntango ozoyoka makambo ya bongo, s'il faut koloba quelque chose na sujet oto na dossier, kokondamner ou soit kopesa raison, Laura Chou akokoloba nini en fait? Bon, en fait eza nango, nga naza nanga na poto te. Bato oyo bamonaki na poto keri, tomoni mosusu tovandi boye, toza na kati ya ndako, so tobimi libanda na bato baomona nga na yo, tomoni Laura Chou na keri te, bazali na malika. Ozo comprendre mpe, toyeba ti tolonga place touti toya a bato bamoni biso baza siko. Nga na na poto te, bao bamonaki bango na poto, bakenda bakutana, baosala baréunion, bapesi bango so bambongo. Ere tomoni pape di badi ata na buduga na pesi bambote place baza, ere akomaki ke non, infiltration avorté, bilo mwa bongo ya misapi nanga te, moto ekomaki eza pape di babi ata moto akomaki. Donc bawarrior bango bakolandaka ordre oyo bapesi bango. Très bien. Parce que eloko nyonso toya na hiérarchie nango, baye na likolo tieki ti na se, ozomona. Donc ere euti déjà likolo, bango bosani baza na choix te. Yango nalobaki avant na émission oyo 2023, mais tokota 2024, tomekana kobuka maseke, tokitisi tobuka mpeka. Comprendre, totika na orgueil, parce que babi l'orgueil précède la chute. Spirit oyo tovivre lelo, toyebi te ere mosusu motu oyo ase sacrifié apesa ye mosusu bato wana bavisa, c'est Fally Ipupa. Bango ye mosusu na bafamille na bango, je ne pense pas que baya na motu moko bimisa bango mosusu visa 3 ans ou 4 ans ou 5 ans na bapasseport na bango, bozala te. Biso mpe yango tozobunda mpe tolipo, moto alinga poto taza te, tolingaka poto makasi. Ocomprendre? Très bien. Sikoyo ere sikoyo ovandi oza opportunité wana, meka mpe kobongisa nzela, aza na mapeka tia na si, ocomprendre? Meka obongisa nzela, meka na otika makambo no tu wana, parce que yo oza na wana 1, mais oenvisage 2 ou 3 ou 4, ocomprendre? Donc so naloba beaucoup plus na Grâce. Grâce Temo. Oui. Oh, babi par azalaki na Kofi Olomide na restaurant. Sikonga na yo nabaki avant que eza ngai te motu namonaki bango na poto to biso. Bamona nani en fait? Bamonaki bakende so okutana na Kofi na restaurant na cadre Grâce te to marché bamote. Ngai aza problème ya motu te, naoloba tant que ngai mpe naza motu ya média. Très bien. Ozo comprendre, po tokende tozonga te, tokende mpena tozonga mpena tozonga no na source quelque so tosala mama baFally, tolobela mama baFally, bato mosusu bazala te. Ocomprendre, ere oya na bakitambo kuna pa docteur Akim. Docteur Akim. Baprince bakali baoyaka bayambaka babiso, tosala baanalyse na bavaldi, ocomprendre? Na bamalika. Oui, na bamalika naosangisa biso, tozalaki bata filme na filme ebele, bamoura de la presse ebele banda omona biso ke non, yaka olobela musicien te. Grâce, elle est parmi, hein, ya bato bazalaki ke non. Nga nakolobela musicien te. Nga déjà bamusicien basala, nga mpe nasalaka yango. Ozo comprendre? Mais lelo tomoni Grâce akoma kokoma, akomi écrivain na page na ye, komama Fally. Totapela toke to mpo machine tovoile bafase te. Te, nga lingaka Grâce na mpona mama vérité, Fally, oui. bitumbani oyo abundi biso kutu. Non, Biso ba vite, vérité, bato bakolanda biso, bana besoin ba comprendre. Biso kutu à l'époque, hein, mpo tokotaka, tosambalaka kaka na bazoba oyo bakotaka biso, oyo tosala na makambo ya Nana Boduga. Napesi ye mbote ngake mingi. Eh, epesaka mwa ndungundungu mo boye, mais yaya wana tokenda na terrasse ni olia misu mpo osomba te, obi mpe ya otonda. Ozo comprendre? Très bien. Po biso tosamportaka biso nyonso na bamalika bamura, tosamporta na sentiment. Likambo oyo toyeba motu na makolo te, miso tomikotisi kaka, mais abengana biso te. Nga mokolo nakenda na terrasse nini, deuxième fois nakende na terrasse na ye, ayebisi nga binanga place yango soki ngo sali miso ata na nza te, baosasi kotala no moto abongo. Moto abima TV lelo te, ocomprendre? Abima te fe lelo te, asala na époque ni pakoloba mpe non, natie bana otu mipandi na vanda, aza kaka na Boduka mpo aza kaka ye astable na vie na ye. Mais ere amoni kana bapeti na nga baye, bovanda, bozala na bino à l'aise, azoba te, hein. Comprendre? Po source ya likambo, tozonga na source, azoba te parce que sikoyo bino boke poto, nga nayebi keke tokoza beto ya équipe. Ata bino na nde bwana Afrique elenga, bokoza na groupe na bino mu WhatsApp po bosola, bopesa na bainformation. Bainformation. Lelo tosala boye, Mike aza te, nani mpasa mpasa be, c'est normal parce que bango mpe bakendaki kosala mosala kuna, bakendaki mpona concert biti ya likambo, bakendaki yango wana. Parce que ere batie bino na groupe, kotraite baninga de basenji, bato bayaki no bapreuve eza te. Koma bino bokokolinga bimisa yango, boloba boye na boye na boye. Et après toyomona bapreuve, hein, toyoki bavoice que non, que Grâce kotraite Jael de chienne, koloba que non, c'est lui-même le numéro 1 qui m'avait appelé nasala émission mpona doser température à la dame la dame yango nani? Nana Ketchup, mwasi afali oyo aza mère de 5 enfants, parce que kobotisa entre la vie et la mort, Femme oyo légitime. asacrifiaka vie na ye mpona kobotela Fally bana. Mwasi ya Fally ya numéro 1 wana kaka bamemi bino, apesi bino bavisa mpo famille ya Grâce epesa ngalo la Grâce visa te na logique. Ocomprendre? Sikoyo respect wana, biso tolobaka nga kutu nde bafinga surtout bapage na omona yo kasi moto koremplace Grâce na mpe na poso remplace te, parce que oyo nga nde naloba l'époque mpo na Fally, naloba bato balinganga kaka bongo. Très bien. Ocomprendre? E mpe na yo stoppe na nga, eza mpo na nga mona na baraison na nga moni. Mais na bitumba, bato babunda bitumba sera baguerre, baosala baniki na banani, bamalika bazala na kati, baleka na page ya nene ya ozo comprendre. Nga bénédiction moninga na kokanga yango te ke so bongi eza eza nga mpe na osepela so nabengi okeri te nga na posa opesanga la preuve eza ke no ken akenda poto na ndosepela na bapoto ne nyonso nakozala na kina ken, ah, na piaka nakabi na ta 20 dollars opesanga, ozomona? Très bien. Bénédiction na yo na osepela nango moi na vie. Comme na mutala ntana ye. Il faut totika orgueil. Très bien. Tout le monde aza wana, surtout totia Jael, totie comment, Grâce, bango tu wana ba parmi baza te na injure moko bafinga Fally, mais Fally atali wana te, atali ke non, na mosala bango basali na parce que batali bato basali mosala actuellement, bamemi bango poto. Donc borgueil banini banini, faut batika yango, batia na se. Surtout Grâce, parce que ya bakomi kuna bakata Grâce, eza biso te moto okomi yango. Na problème na Grâce te, nalobaka juste que non, aire déjà bamemi yo esika ozotiki na orgueil, ezala ensemble na baninga. Mais par rapport à mamoto ozoyoka ke il fallait batiaki mbongo moko arrangé pour que moto akende abima na Fally pour que détruire carrière ya Fally, Moto ebenda monene succès ya Fally, mais bakoloba Grâce te mo. Oui. Sikoyo loba. Ke Grâce bafinancaki ye mbongo asala cop, et puis tomoni la dame moko abimi oyo il paraît basalaka cop na Aza Zimba, so ndeni. Aza soki lele soki Zimba 43. Ke bakotisaki ye, asololaki mpe na artiste songolo, soki eloko wana esalami, bakofinance bango. Toyoki kaka bavoice yango ke boye na boye, mais bato basimba bayeba ke non, Grâce na vie Quadra déjà basola très bien à l'époque, parce que nga aza mpe eza na Bato mosusu babi Grâce aza ex. Nakanga bango te o. Eloko ya bongo ezala so okangi ata bango nde bamoni bango na restaurant bakekutana wana nde na wana confirme na restaurant na poto kuna bamoni ayebi equadre na grâce babiso mpe na maniki azalaki. Mais vu que moi je suis pas na poto na na kini, toyokaka oyo bato baoloba. Sozake nakangi bango na liboko boye, nakangi bango photo, bazalaki na confirme. Mais yaki ex yaki nini ki mwasi na mobali, en tout cas nga nakanga bango te, toyoka mpe kaka. Bon, barumeur mpe ezala nango mpe fausse, mosusu bakoya kosi na ye. Mais so balobi ke no ya okutana mpenza, nga na ondima yango ke oui, bakutanaki, c'est possible, parce que grâce na Kofi baa na bon terme, basola très bien. Voilà. Mais na makambo tout oyo ezoleka, s'il faut loba quelque chose en tant que mopanzi sango po e apaiser mpe bawarrior, je pense que tension eza mwa likolo, s'il faut koloba quelque chose, Laura Choix koloba nini? Ke bawarrior eza kaka ke moni bawarrior mpe mosusu bazalaka so likambo bato mosusu bayeli bino eza boyeboye, fo bondima, parce que so na bino nazonga na nsima, oyebi na page ya grâce wana andolo bamama bafali okoma fali ayebeti concert Hervé osali bozongisi boye. En tout cas la oyoka te ke r ba série ba janvier baoyo oleka ana bakisi njoka baoloba mpo na vie quoi. En tout cas lomona te place mo grâce a poste photo ya Kofi tika carrière ya mwana boye na banda oloba te mpo monaka na place mo boye. Non, sine baloba c'est chelou ya louche, ocomprendre bato omona place aloba makambo ya Kofi te, tika falisa, parce que yo obundela artiste wana. Mais ndeni bao balinga bacombattre carrière na yo, olobelaka affaire kaka Ferre, kaka Ferre, mais Kofi alobaka te, comprendre? Sikoyo bawarrior oyo bayebi ke non, po ere balobi kata infiltré, c'est que ye batraiter ye moko nde mta infiltré na kati ayaki na mission. Bamentionne kombo na ye. Oui, surtout place noki voice de grâce abi nga fali akoko désactiver visa na nga tiens wana tia te wana toyoka ton tonalité. Oui, ya français kitoko avec guerre makasi. Mais kombo ya bakoma bato ebele etangami na kati ya toyoki kombo ya confrère na biso Popol Mopasula mpe eza cité et tout, ke ye aza ye nde pena aza mobali ya grâce te. Nga mpe ndeka yo ndenge mpe namoni grâce asali sortie médiatique ne alui ke non, abima na ye. Nga mpe kaka na batelema nakanga bango te, excuse, namona te. Yo ezaka ozoyoka. Nga mpe naoyoka kaka ke o soki mpe bakoma, soki bazalaka, soki basali nini. Donc bolingo mama bolingo bato nga mpe okota te, parce que eza place daya so motema no etuti boye, nga na koya te ke napekisa natelemela. Non, choix na ye ezalaki bango mibale bayokana, ba mwasi na mobali soi disant so parce que namona te so eza solo bacontinue kitoko, alimbisaka mwasi na ye, eza makambo. Ah bon. Parce que voilà, bakoyi no, mais yo so mobali olingaka mwasi no ochange. Ok. Fali bakokata ye, mais na bolingo yo okati te boya na bino. Si si, voilà, Josmania Malika, je pense qu'il va devoir faire partout dans le monde. Merci à maman Karine Biansiaka, bientôt Biansiaka Cosmétique na Kinshasa, ba produit importé. Malika Mania, s'il faut obakisa quelque chose na makambo ekoleka, je pense que ba warrior balingaka yo, basepelaka mpe na makambo olobaka par rapport ya makambo etie mwa nongo nongo, bato ebele balobi makambo ekoki mpe koningisa carrière ya artiste Fally Ipupa. Eningiselo te. Ok. Eningiselo te, Fally fait sa vie, hein. Aocontinue obeta baconcert na ye. Preuve ane soki ezalaki koningisa, mais tomoni Fally stoppe, mais aocontinue obeta, aza na Douala, ake continue obeta baconcert na ye, asilisa azonga avant na petite famille na ye. Ozo comprendre? Très bien. Eh, asacrifie vie na ye, asacrifie carrière na ye, même na badécembre oyo parent nyonso afanda na famille na ye, mais lokola azalaki na bacontrat, azocontinue sisa bacontrat na ye, après azonga avanda na famille na ye. Donc ti azotambola bongo, Nana Ketchup ayebi te ke aki couche bafille, ayebi ke mobali na nga ake esilisa bacontrat na ye mpo azwi mbongo, mpo ye akende na bacontrat mawelisa te ke oyo bapesi ye mbongo takemba mo botianga mpe na beta apres na suka olela motoki ya makila te. Ye azwaka no cachet na ye, apres ake abeti concert na ye. Tomoni manager na DJ Kale elobi, tomona mpe Fally asali featuring na DJ Kale, apres boloba o aoconstruire musique na ye na lokuta te. Ntango bato oyo bazoya vers Fally baza très fort, plus fort, c'est-à-dire ye mpe azomérite bato wana bazala pembeni na ye, parce que bato wana baomona vision oyo eza na kati ya Fally, yango epousse bango mpe baya. Alors ntango bino bozwa bato wana te, bozwa chance ya kokutana na bamanager ya genre wana te, apres boyo afanda kiti azoconstruire carrière na lokuta te, bozani na bacontrat malonga te, boya mpe na bamanager baza puissant te, yango wana bozofanda mpona kocritiquer moninga neti bamanager oyo aye pembeni na Fally. Asele yo ti mokili ekufa. Yoka asele yo. Mpo ka ye mpe Fally, lokola ka ye mpe Fally, biso mpe ka ye. Ok. Mais par rapport ya ndenge bakotraite Grâce Temo lelo, Grâce Temo aza rejeté, chassé na victime. Otuni deya Lorage, oyebi deya kenga terrain na okota te. Te, na ngai nayoka point de vue na yo par rapport à yango. Nde bakomi batraité d'infiltré, ayaki po détruire carrière ya Fally Ipupa. Il faut tozalaka clair na te. Toza clair, naza clair na makambo mosusu. Loracha, oto répondre yo. Très bien. Neti nga boye, na na facilité batraite nga jalouse, alors ye na makambo mosusu nakota. Ok. Oui. Mpe na ndenge ya mabe te, faut respecter Fally. Ah, ok. Parce que ndenge nayebi mpe Fally, Fally mpe nayebi nanga te ke Fally ya spécial soki ndeni te, mais Fally mpe selon mpe ba motu mpe azala mpe moto achoix. Sikoyo nayebi Fally, soki ozwa mwasi eke mwasi, faut aleka na Ketchup, azala lokola Nana Ketchup. Très bien. E nayebi koleka na Ketchup, tota na Ketchup aa na teint, atiaka tioko te, a de longues jambes, a bien kitoko, makambo nyonso, comprendre na sens mpona. Donc toti kokotaka artiste na bêtise. Très bien. Mingi mingi tolobela carrière artiste. Malika oti oloba ngo ana famille na ye, Fally, Malka, mwana suka na nani, bamarco 6, banani bana posani yango mpe fete na papa na palais, mais papa ke mosala ozomona. Totika motu azosacrifie mosusu famille na ye mpo na carrière, mpona mpe osepelisa biso. D'autre part, topesa ye barespect, tobwakele beloge. Donc babêtise mosusu totya de côté, bao bamema ye bango mpo continue mosala na bino, bao balongoli babon courage, c'est simple. Voilà, merci beaucoup, merci Nabino, vraiment merci Nathan oyo disposé pour que to partager oyo tozalaki nango na bato tout balingaka biso. Je pense que à part Fally, eza mpe na baartiste musicien oyo baza na batournée. Ozwi déjà ntango olandela tournée ya Ferre Gola? Ala tournée? Ferre. Formé nga nayebi te en tout cas. Oh, Ferre aza na tournée en États-Unis. Ya solo, omania? Nayebi te. Oh. Nayoki suki na États-Unis. Nayoki te na ndenge mabe te. En tout cas wana mpenza nde nayoki te. Mais challenge yango wana ye bon parent lelo, fokata mwana suki et tout. En tout cas nayoki te, nayebi. Mais quand même, Dynastie 2 volume 1, ça évolue quand même, otambolara. Naza ta na nzembo moko te nayebi na Dynastie. Et en tout cas eza te, nayebi te, namoni, nazomona kaka, mais place sikoyo nde ya problème nde beta mpo biso mpe tokanga toyemba, eza te. Voilà, 2024 et 2024. Ekoyesa bango basala nde baninga bazosala, mais kokomisa mpe musique yango world. Tika nanu trop milie na yo, toboyi te rumba, oui, eza ya biso, mais évolue nanu, ke na pusa makanisi, pusa mayele, okompo ke nanu libanda, tala nanu nani aosala boye, nani aozongisa boye, français ezala, ata bainterprète bazalaka, ocomprendre? Ya tobota, toyebi français yango nyonso te, toluka kaka toyebaka, to apprendre kopona nyonso boya koapprendre mosu français, moto eyekasi to na anglais mpona osolola. Bainterprète bazali, aza problème malangue yana ba moto kobaka na moto ke zala na l'aise, mais ozwi interprète na oso bokointerprète, bokosola bien, bokose communiquer ata na bageste. Voilà, merci beaucoup à Laura Choumawete. Je pense que bato tout qui tombe mpona kolanda biso, mot de la fin, puis quelques salutations na bato tout balingaka yo, bato tout balingaka yo, bato batalaka biso, ekosala vraiment bien. Voilà, mot de la fin eza kaka un grand merci, un grand merci na bato tout balingaka Laura Chou Mawete, bébé goût de la presse congolaise. En tout cas toza ensemble, toza ensemble, oyo eza cope na biso na bango, eza mosala na biso. Mani alobaki yango na na vision na ye mosusu, yo vision nde otiaria na micro de nene, mais nga mpe naozwa, eza cope na nga. Na ata mosusu bamoni nga oyo naza te boye, naza ocomprend, parce que tozalaka accro na réseaux sociaux, toyebi eloko nini ezoleka, nani alobi boye, nani asali boye kuna, donc bilo mwa bongo. Donc importe ezaka bato basepeli, un grand merci na bino. Bo basepeli te, bazangaka te. Babon courage ya so omoni keno bamaloba tolobi edérange yo, biso osalika, topesi juste bapoint de vue na biso, nga personnellement. Donc un grand merci na maître Maurice Loma, mama na mama Ndanga. Seka osolola maître Maurice Loma. Moto aka ba 500 $ na kinebi te après awa tiombo elela. Donc maître Maurice Loma, tosaka nde. Mwana mama Ndanga, ok. Tosala nde, tosolaki maître Maurice Loma, mama Ndanga, mama Claudine Muya ya frère warrior, ya na ba warrior, tala ya na bato mosusu amonani efali yango te. Ye mosusu amoni concert mosusu kobanga bakoma ta banini banini, mais atala Fally, ye mosusu kaka na telefone, na TV, mais alingaka Fally bongo na makambo asalaka. Donc bavrai warrior baza bao bazalaka non so neti ezalaka non mabe, olobi mabe mpona Fally na 12 ye obenga bandi oloba. Vous comprenez aza un vrai warrior. Mama Claudine Muya, je te salue. Na bato tout balinga Laura Chou, napesi bino ba gros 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 bis. Voilà, Josman Malika, je pense que agence location business service, il y a les managers puissants fiston Samba, il y a agence ya ba voiture de marque et de luxe, c'est-à-dire que onga honorable, onga nani olingo ta mwana motuka alloué na Kinshasa awa LBS service eza wana mpona ko servir bino na ba voiture de marque pe de luxe. C'est juste Mania Malika, quelques salutations na bato tout batalaka yo oyo balingaka yo oyo vraiment bazalaka ba vrai vrai ya Malika en fait. Ouais, merci na batutu balinga ngai Get Kandungu. Merci beaucoup na batutu basepela na biso. Joël Ndaya na pesi yo ba gros bisous place ozali. En tout cas, peselanga mbote na mon beau frère Papi Momanga. Hein, mon beau-frère Papi Momanga, en tout cas, bah, je, bah, meilleur vœu na bino, bah, meilleur vœu mes jumeaux paradis, bah, Soukandambe, meilleur vœu à maman Mireille Pakav, Pakalov, meilleur vœu à Maria César, la tata Maria César, meilleur vœu à vous, meilleur vœu na bino tout bolinga, biso na ibike, boza tellement ébélé, meilleur vœu, meilleur vœu, meilleur vœu. Voilà, merci beaucoup, merci à Cynthia Lumira depuis Portland, Maine, et puis aussi à Dada Ulungu, Dada Ulungu, la maman, qui a compté 13 personnes na bango, pour nga na benga mama sociale. Merci aussi à Hervé Gogan Mboko, Moulatisi, à Bière de Lix, au hasard, au séjourné depuis quelque part. Merci aussi à Hervé Lukusa, un Canadien de plus maintenant à Canada. Bah, bon anniversaire na yo, Hervé Lukusa. Et puis aussi, nous avons insisté na bateau tout baraliban mboka au Balingi ba passer ba bon moment na Kinshasa. Agence LBS location business service oyo eza wana na disposition na bino. Oui, oui, oyo etie ba voiture de marque et de luxe. Pour tout contact, okoki kobenga bango na plus 243 0 et plus 243 81 16 19 204. Plus 243 81 16 19 204 aux Abongo, les managers Fiston Samba direct, ba voiture de marque et de luxe. Merci. Nyonso au chauffeur, nyonso eza en disposition na bango. Ba rosola pe vraiment bien. Merci vraiment na bato tout balingaka biso, na bato ba disposa qui tombe pona Rolanda biso. Merci à mon vieux Thierry Chimpi depuis South Africa, Rolanda biso pe siko, et puis aussi à Consolate Dikitele. Merci vraiment na 4 na South Africa, wana bana Joburg, bana Cape Town, bana ya Pretoria. Je pense que tout ça là qui vraiment très bientôt passe avec bon moment. Merci na bato tout ba Rolanda biso. Je pense que tout le monde bongo au prochain numéro. L'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.